Shalom bana Nzambe, mama Annie Sunda ayebani na nkombo ya mama Daniel, na ye lisusu na ba bijoux kitoko ya qualité. Ah bien aimé, tala bracelet oyo olingaka ya minene, tala koto oyo bracelet loka litoyi na bague na yango. Bien aimé, ntango tozokende na ba église na ba séminaire, tozokende na ba fête, olati yango nzoto pepele, tala radku oyo. Eh bien aimé na nga, chez mama Annie, qualité. Tala radku ya mbisi na biloko ya matoi na yango, tala ba sautoir, yo kolo sautoir, omoni qualité chez mama Annie Daniel. Chez mama Annie Daniel, bien aimé na nga, biloko ya matoi ya propre. Tala oyo ezali ba cerceau, kolo cerceau, mama na biso Irène Masiandoki. Ah, tala ntango ye alata yango ndenge apesaka goût. Bien aimé na nga, tala oyo couleur nyonso okoluka, tala ya doré yango, tala ya ba orange, tala ya ba jaune. Ah, benga kaka mama Annie Daniel, okosepela, okosepela. Bien aimé, tala biloko ya matoi, qualité chez mama Annie Daniel. Tala, tala ndeko, yo olingaka ya mike, ah batieli biso na ba bracelet na yango, ozomona couleur, ozomona qualité. Bien aimé na ngai, yo mpo olingaka no bracelet te ya moko moko mpe eza nango ya minene ya mike ezali. Ah bien aimé na ngai, tala eloko ya litoi, ndeko na ngai, yo kolo biloko ya minene, tala bracelet otie na loboko, e bakotuna yo. Yaka chez mama Annie Daniel. Numero na ye ezali nini? Ezali 07 51 13 75 33. Ah bien aimé na nga, tala, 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 tala mosu oyokaki bien te, okoki mpe kobenga mama Irène Masiandoki na bandoli lisusu 07 51 13 75 33 na suka. Tala biloko ya matoi, bien aimé na nga, biloko na lola eza te kuna, eza kaka louange na adoration. Yango ntango toza na bomoi, bien aimé, tala bague, tala bague. Bien aimé na nga, ntango toza na bomoi, tozosalela Nzambe, tozalaka propre na libanda mpe na kati. Qualité chez mama Annie Daniel. Abenga, benga, benga, yaka, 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 bamama ya qualité, ba bijoux ya qualité chez mama Annie Daniel. Bye bye.